Congo et mama. Mama Matissa Mololo, Oezali Bala ya oracle de l'éternel. Où sont les mamans? Les mamans sont où les mamans là? Où sont les mamans les recevoir? Waouh, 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 waouh. Toute ma vie, à toute ma vie. Soki moninga zie sepela ya yeli bala sepela moninga zie sepela oya yemo bali sepela oya zali bala ya oracle de l'éternel Matissa mololo mololo. Soki moninga zie sepela ya yeli bala sepela moninga zie sepela ya yemo bali sepela soki moninga zie sepela ya yeli bala sepela moninga zie sepela oya yemo bali sepela. Molingo ya ngai na yo ezali ya kino suka te makwela na biso sherie ekosila te kinolola tala tina ngai mama kolula mokili te kitoko ya basi na se ekosilaka te ayolele ya lelo ekomi ya kopambolama awaninga zamba pesika ilibala Matissa bolo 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 bolo. Que celui qui est dans la joie puisse acclamer très fort le Seigneur. Celui qui est dans la joie. Amen. Nous allons laisser à notre frère Mbouta 2 minutes, il va nous animer. Il va nous ramener dans une dimension de la louange rapidement avant d'entrer dans la prédication. Est-ce qu'on peut acclamer encore le Seigneur? Acclamer. Jésus. Oh yes. Yahweh, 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 Yahweh. Koloe. Atapasi, ataminyoko. Koloe. Atakusanga. Koloe. Jésus. Mololo, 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 Yesu. Yahweh, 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 Yahweh. Atapasi, ataminyoko, koloe. Atanzana, atakuzanga, kotikanga ite. Oh, Yahweh, Yahweh, Yahweh kumama, Yahweh kumama. Yahweh kumama, Swangana Yahweh kumama, Kumangana sa Yahweh kumama, Swangana sa Yahweh kumama, Kumangana mi Yahweh kumama, Swangana la Yahweh kumama, Swangana masa Yahweh kumama, Yahweh kumama la loboko Yahweh kumama Yahweh kumama, Yahweh kumama, Yahweh kumama, Yahweh kumama, Yahweh kumama, Yahweh kumama,
Le fils de la révélation, ne meurt jamais. Le fils de la révélation, ne meurt jamais. Ne meurt jamais. Azalité, Nanazali, Nanguya, Lokolayo, Azalité, Yahweh, Kakayo, Azalité, Akosana, Pete, Novelio, Okuma, Yahweh,
bikona zono kapitika malo manuzale bulu ya bulu ya uyega mana